Bonjour, bonjour, peuple congolais. Bonjour, bonjour, ba combattant, ba diaspora. Place nyo surtout bozwami. Ngai, mama mongala, na ye litsusu liboso na bino pona kosolola na bino pona koloba nini oto sana ngoya koloba pona mukolo lelo peuple congolais. Bitumba o biso toza ko bunda toko bunda ngo pona ba fantaisie te. Toko bunda ngo pona buzoba te. Toko bunda ngo pona mafinga te, toko bunda ngo pona nini te. Toko bunda ngo po toko bundela Congo. Toko ya ko sala maseki awa te. Na yena na répondre na batu oyo ba fingi ngai na ba commentaire. Bino ba kanisa ki mama mukolo neti nganga na koya apona ko salela bino ba vantiri na ko sala ba nini na bino bo sala kawana o ezanga muto ezanga makolo. Ngana yepo na buzoba te ngana zo bundela Congo parce que naza congolais ya mama ya tata congolais na botami na Congo. Naza 50-50 te. Na yena ba polémique na bino ya bo sala kana ba Hollande wana te ya salité te. Ozako yoka. Ngana mama champagne te. Na mama journée de la femme te. Na mama tapis rouge te. Oyoki? Naza soki ba mama ya buzoba te. Naza mama naza na bana na ndako. Bino soki ba fingi bino esui bino. Mais bino besoin na pouvoir. Soi-disant. Bolobi bino besoin na pouvoir. Tozo mona Macron ba gilet jaune bazo telemela e awa. Tozo ke pa Macron zo loba te, tozo ka nini te. Bino bazo finga batu. Ale bino ba finga bino te po bino boza banani. Bino boza banani bino IDPS boza banani. Po ba finga bino te. Na moni mwana moko boye. Ache kombo na ye Mukamba bota te. Jonas Mukamba tikala ko bota te. Ba yebi. Oza soki cousin soki neveu soki mwana ndeko na ye Mukamba kadiata nzemba bota te. Atikala ko bota te. Boza ko répondre mama wana bwana soni te bino bokanisa ki awa ngana yaki pona ngai na ye pona ko sala maseki ngana zo bundela Congo na solo oya Monique zo sepelisa ye te atala ka video na ngai te oza koyoka po biso totika Congo ekufa pona bino IDPS loko bino bokomi ba néo-nazi loko na bino bokomi ba nazi toko bunda na bino IDPS toko bunda na bino tina suka bobanda ngo banda kala eza lelo te toyebi bino bien na ebisa bino bien omoni papa Jonas Mukamba na zotanga azalaka gouverneur na Mbandaka nazalaki kosala na kati ya protocole toza ko voyager tozo kende partout oza koyoka soi-disant papa Etienne Tshisekedi azalaka opposant tikala kozala opposant ta mukolo moko te opposant ya lokuta na moya zo opposant na butu azui avion ya libumundunda akiti nango na Guadeloupe alali n'hôtel Nzekele yena mwasi na ye wana Marthe tango nazolo babwe mama Marthe ayebi atikala kozala opposant te akiti n'hôtel Nzekele na poko abake ake dîner yena Mobutu na bobila dawa kuna na Kawele balie baseki na Mobutu bameli ba pipe na bango bameli ba whisky na bango basali makambo na ngono pesi ba paquet mbongo na zongi papa Jonas Mukamba zaki ko benga toujours frère nanga wana za ventilier soi-disant papa ya démocratie yo so mona opposition moko sali 36 ans bozwa ka pouvoir te parce que balindela bazaki ko considérer IDPS te parce que bayebaki tata wana za ventilier muto atongata hangar te na village natal na ye asala eloko moko te na village natal na ye bandako bango bazodondwaka nango na limete bandako ya leta o Mobutu apesa ye yazalaka opoza aventilier munene na yebi bino tozalaki na bamilie wana na yebi bino bawana place moko bokoki kokima batu te oza koyoka famille Tshisekedi famille ya miyibi Famille ya miyibi tata ona
wana aza koloba batu bolala pongi ya babebe parce que ayebaka omoni te Fayulu alingi bayiba bokonzi na ye te aza ko marcher partout aza ko kende partout bazo yamba ye mais ye te avandaka na ye nye akosi batu balala pongi ya babebe parce que ayebaka kop na ye yango mwana na ye pe aye mwana na ye aye po ateka Congo bino bakoloba na bato eloko nini bakoloba na bato eloko nini bato pamba oyo soi-disant biso bato ya mayele wapi nayebisa bino komoni nde toza na kati ya Congo wana bikolo nyonso baintellectuel bazali nayoki tata moko muluba aza kofinga bato bandundu azoloba bayaka wana tukunyata bango bazalaki bana musala yo muluba yoza otikala koso muto bandundu azala musala mwana musala epai na yo tandis que bino moko na Kinshasa musala bino kaka kofutela kofutela na bandako ya bato yo escroquer lisu mutu lupango kako sala babuku ya lupango escroquerie na bino baluba nana ngo ebiteke baluba bazaka ba escroquerie na bino banda kala bino bokaisi bokobangisa nani bokomi kokana batu tokotala bokobangisa mutu te bolobi biso tokomesana bino nde bokotosa pe tokosala bino deliverance kindokela bozalaka nango ekolongwa Ozako yoka boko sakana na peuple congolais te kindoki na bina bimili bandati bimili banda omoni mudini nani partenaire na bino azako sili sabino carrière na bambule ko ya IDPS ko disparaître ko mona na lisusu te boko zala sous espace te tala nga komisi président na bino soki président soki nani a komisi ekizengi ayebisi ye nalingi na mwana wa lisusu olata monyere te ale bwaka monyere wana abwaki monyere atikali elonge akomi kaka lokola film ya baméricain tomonaka ya Big Mama akomi tout à fait Big Mama bolobaki Kabila keiti bolobaki Kabila akei boso mwana ndenga azolakisa bino akodimina ndeko na bino soki président na bino aza ni na pouvoir ni na honneur boyebi yango biye bozo finga batu na soni boyebi ke aza ni na pouvoir aza ni na honneur moko te bakei kotia ye na ndako oba bandaki koyamba ba visiteur soki baye Mobutu azaki kotia bango oyo biso kuna na Lubumbashi babenga bango ba boeri tina niveau ya boeri Kabila ni kotika l'espace te azata na mot à dire te devant Barwande bazako fuka misaye azane loko moko ya kosala kuna te azaki zangi azazo betikali mukeka kabando tanga soy ibino bokanisi lokola ye Félix na bino Chilombo akomi troisième femme à Kabila ale ba diaspora nyonso tu bakomi basi ya Kabila po yende mutazali troisième femme à Kabila eza diaspora nyonso tu te boza ka sonite Sonia seba Nicolas Tabino boza neloko moko te boza kokoka te na moni moko asali na kati ya nini na mission na yebi kutata kombo na yete yena Daniel Safu azoloba beta Daniel Safu ngana sala karate ngana sala judo ngana sala mais moyen ya malamu yango wana kede ko sala na sécurité ya ndeko na yo oba na ko encadrer ye bana mura bazo seka ye bazo ko benga ile mumbafu bazo benga ye ile mumbafu bazo mona yeso bazoba asa zoba soki bozo yeba te na batu na mindele monde entier bazo seka na ba Camerounais na ba Ivoirien pardon baza ko seka nanu ba mona te ebele ya makila ya peuple congolais oyo sopani na kati ya Congo na est ba mama baza violé bana mike baza violé ba bomi batu ba 95 force commune tilelo baza ko continuer ko boma batu na coulisse ba bomi batu bandeko na bino moko Kasai kuna ba bomi bango ba bengana bango na mboka ba Rwanda ba koma ko vanda kuna na Kasai ba bengana bango ba boma kamwe na sapu ba sali makambo ko kai ko sala te
longola basaction ya makila ya peuple congolais oyo esopani makila ya peuple congolais esopani ale soki balingi baloba bobandi korépondre bato bino bokasi bino kobangisa nani bokobangisa mutu te omoni nga nde na minute ndenge nakomi soki basimbisi nga munduki munduki penza o guerre na Congo nakoboma avant baboma ngai nakoboma ozakoka biso nyonso tu toteki ye chilombo ye ateki molimo na satan ateki molimo na satan ye ateki molimo na satan biso nyonso mpe toteki milimo tokotika Kongo na biso ekende te mpo na bino bato ya UDPS Kongo ekokende te bobandi na baventure obanda kala papa Tieni Tshisekedi nga na mona ye na Guadoli te tolala na ye na nzekele oza koyoka papa wana tolala na ye na nzekele na ye na mwasi na ye wana na pokwale basimi nzela bake na kawele bakoti balie na bobila dawa bameli baseki na pokwa bapesi bango mambongo atikalaka kozala opposata mokolo moko te yango moni parti wana UDPS tina ndenge kende kokufa mundela aza akonsidera yango te soki aza akomi na bampiaka na ye abimi opposant na butu aja avion ale akei na nini na Guado oza koyoka ale tata wana kobanga te bayaka biso tokonyata bango yoko nyata muyaka na bikolo nyoso tu ndenge tozali wana intellectuel baza na bikolo nyoso tu me bato batangaka classe na basi na mibali lokola bato bandundu baza te oza koyoka nazolo bango mpe naza kokonfirme yango eza bongo bana ya bandundu batangaka classe ya solo oya bino ya moyibi te o papa Tieni Tshisekedi asida aza nani na endroit ya wapi atiki ata livre te ata journée ya pamba te fainéant yango mwana pe azwaka musala kifainéant wana omona za yango wana ezali eute patata na ye na deuxième république babanda koseka papa Tieni Tshisekedi bayebaki eke aza aventurier azalaki tout à fait aventurier bokoki koloba eloko moko na bokoki soki mpe ya bobata soniko bokoki korépondre te na minute boza na eloko akorépondre te tala président na bino soi-disant azali président ya bakasaya azali président ya peuple congolais te tokokonsideraka ye mokolo moko te mpe tokokontinue komenanse etina suka oza koyoka tokomenanse ye tina suka tokotika ye te Kongo eza ya bino te bosala makambo asala tomona ye fufu yango wana emati bato bazokoka te bamama batelemi nzala bakomi kutu koprefere na bango ndoki wana Hitler wana azonga bakomi kutu koprefere Hitler azonga kebiki mama wana boke kotiela batu matama yoso te komi kilo azokokeloko te botala cortège na ye un président républicain abimi na voiture oyo azalaki nango aza kodiskute na bawewa baza kofilme ye quel soni quel soni président moko sans valeur président moko muyibi président moko atanga te français parler ya lobaka Congolais oyo baza na nationalité bosala erreur te okita bakende kopesa yo visa kuna ezalaka te visa ngo bakopesa na aéroport nini oyo kini wana okay visa nini bakopesa yo soki bakangi yo bafrançais bakoya kosalela intervention te babelge bakoya kosalela intervention te bokosama te tala niveau donc ye ndenge aza wana soki batindi eloba boye pake ya lobi soki yoka baza kosepela nazomonaka bajournaliste te akomi deuxième vice président ya union africaine quel soni Kabila moto azodirige bino boza na eloko moko akoloba te bozali wana boza na bobani kopola na soni boza na soni bozoyeba te tokosuka wapi na makambu oyo ndeko na biso ake kosinya baparte oyo boza na eloko po azosala eloko te fufu ya pamba akitisa fufu te
akomi président ngo tozomona ba président mususu akoti makambo bani ko changer muke ye eloko te po bala kisabino ke azani na pouvoir azani na obino boko benga soko honneur azani na honneur te honneur ezana maboko ya Kabila tilelo azo sasa ba reunion na Kingakati ana bazo kosa batu bomoni visite wana oyo akeneki kotala Kabila president oya sake ina ye mazo zonga kaka wana bokanza ke koyeba na te bobimi na poisa bobimi na poisa bomoni ba sanction ndenge bandi bomoni ba sanction boko koma humilier to ko humilier bino IDPS loko na bino bokomi ba nazi loko na bino boyebo bundisa peuple congolais boko kutana nango po bazo bunda awa na Europe baba mibali baza basite ye loko na komi mwasi ya Kabila eza ye oza koyoka ye president na bino wana monyato wana ye azata ne loko moko abi ata makambo ya service ya sécurité ya Congo bozela bombe za koyela bino soki kako biso tozolo beza bongo Hippolyte Kagame comme premier ministre bato IDPS tozali na ba information nyonso Hippolyte Kagame azako comme premier ministre na niveau oyo IDPS bokomisi biso na niveau oyo boteki Congo papa ngwanda bino bofinga ka mikolo nyoso papa nasali na service ya renseignement ya Congo papa ngwanda wana mutakadre ba frontière nyoso yango wana toyeba ki masasi te yango wana toyeba ki eloko te ba force communité eloko te grâce à papa wana azalaki kosala na seya oya batu nyoso tu bakoma kofinga papa ngwanda terminateur papa ngwanda terminateur papa ngwanda sali na service ya sécurité ya mboka encadré mboka oyo Mobutu azalaki koloba pona Congo akoteka amna ye na satana pona Congo pona kaka batela peuple congolais malgré sala makamuna ye mususu na politique pesa la ka bongo tozo mona ngo ata awa na poto Sarkozy ona bomaki Kadhafi te zani ya politique te Mobutu tika ko boma peuple na ye te Mobutu boma peuple na ye te Honoré Ngwanda sali na service ya renseignement mutu aseya ayebi ba Rwandais ayebi ba frontière na biso nyoso ayebi makambu nyoso yango moni tozaki na kimia na minute oyo tozata na généraux moko congolais te ba soda nyoso tu bandeko nanga boza ko condamner ba soda na biso baza na minduki te baza leloko moko te nyoso babotola bango bako bunda ndenge nini bako sala ndenge nini mwana mobali wa Chilombo akeko lukela biso liwa Chilombo ateki Congo IDPS teki Congo Kabila zako zonga alobaki na bino ezali au revoir mezali a diete toyebi place tokosuka na likambo yo te toyebi place tozela kaka bomba ngo kaka ezala Kabila ezala Kamere ezala mutu nyoso tu ya FCC ezaka Kabila kaka ezaka Kabila peuple congolais tola la supongi te peuple congolais tola la pongi te bandeko na ngai ya diaspora ba papa ba mama totelema ngonge koki pour la libération ya Congo ba Rwanda ba keite bazana bango wana bazako diriger nyoso timu koloni tokolamuka timu kolonini tokolamuka bafingi biso bazoba ba Rwanda bakoma kofinga biso basula Kasai ekokani na bandunduville Kasai ekokani na bandunduville na mwa mujimaiwa soki ezalaki papa Jonas Mukamba atongela kabino mwa nini atongela kabino mwa boîte wana ya Cosmos te Cosmos ngo na kasi na minute obo sibo piyango bino moko soka tongela kabino mwa Cosmos wana te mwa kawa na ya miba wani biso ngai nazo botala nga bien na bandaki ko ya wana nazo lala na kamiba wana nazaki na appartement wana nazako ya kulala tanga ko azongi akomi PDG ya miba
oza koyoka bozane loko akoloba te boyebisa ye akende nanu koluka epai barefugie bazali aluka epai barefugie bazali ti aluka bandeko na bino bazosouffrir bino aka munoko bosangisa ta bambongo bosala ta badon ya pamba ata mungwa ya pamba naza komona na bareportage mwana mosi aza kolenga na nzala baza kotuna ye naza kuyuka posa ya kulia musuni kasi naza kuzwa te tina nivo wana kaka lolendo awa na bakostime na koloba bafrancais ya pambala oza koyoka yo wakacha naza kozela yo okende kosala na gouvernement oyoki ezala wakacha eza Vigiti Manga ezala Augustin Kabuya bangra moko boye Moïse Katumbi asali bino bozala lelo boko bofinga Moïse Katumbi ale bino ozofinga batu bafinga bino toko finga bino Kongo wana toko bundela Kongo boye bakake toko récupérer Congo toko récupérer Congo toko récupérer mboka na biso Kabila zako fuka misa Big Mama wana zako ako fuka misa ye neti zoba bino bakasi Kabila bosana bino Etienne Tshisekedi alobaka bokangela nga petit Rwandais wana na zongisa ye Félix Tshisekedi soki Chilombo ye Chilombo yete mutafinga Kabila bino bakasi Kabila bosaniko Kabila komo benga bango baruba Kabila zo benga bango baruba bino kasi Kabila zale analyse ki na bino bango na mboka na bango ba Rwandais balela ka ngombe kasi balela ka mutu te alobaka na bino eza au revoir mais eza adieu te akozonga bokasa bosali bino omoni nenga silisa palu ndenga ko silisa IDPS na bambulo eza koya IDPS eko disparaître totalement munoko bozotia bokoyoka soni bomina mo bomoniti azane loko moko te pona ni soka zalaki penza ke yende aza président de la république aza ko bimisa gouvernement te parce que aza ka 37 députés ya pamba Kabila mutasimi clé Kabila simi clé défense na maboko ya Kabila finance na maboko ya Kabila makamnyo soto na maboko ya Kabila ozako yoka ye na ebitele msusu bakopesa kaka agriculture pamba na pêche polo kwa bayebi ke bango baliaka kaka matamba bakele kolona ka pondwa matamba ale kuna na pêche bakele kopesha kaka bandakala ane loko moko kuna te toyebi yango très bien pe bino moko boyebi yango bozo finga batu na soni bino bokazinga na ko affronter bino na ko kende na bino bongo na ko affronter bino titi bofingi na ko tanga ba commentaire na bino ala après na ko répondre bino ozako yoka totika Congo Congo wapi mboko wapi obiso tokotika ekende Congo na biso ko kende te mboka na biso ya kitoko ya elengi ale batu moko boye bake ko signer ba pacte na bango na diable po ba ko livrer peuple congolais na lokoso na bango oyo babosani makila ya bandeko na bango esopani kuna na Kasai babosani yango bazako lenga bozupe loko te tozotala bino kaka boye bana mura tozana bato bazosala kuna bana mura bazoseka ba biso ki bamoni babukani na koseka bakomi kotonge na Swahili bako benge mumbafu président moko sans charisme président moko azako kendeke ka lokola ngulu lokola nyama lokola bolole moko boye aleboza ko bim yo wakacha yo olobaka ne mission moko na landaka yo olobaki ke président Félix soka komi président baba ndako futa batu 700 ye moko aleki kuna lobe bando futa basoda 100 euros bino bosakane na batu bosi bazubo konjango tele koni azosala ele koni azosala bona soni te
bato pambala parti moko ba miyibi oza koyoka bwana soni te Etienne Tshisekedi papa ya démocratie ngo tina ndenga kufi tomoni yango te soi-disant papa ya démocratie tala humiliation Kabila humilia bino aboya ne bemba tata wana kita na Congo quelle humiliation boza bato koloba te bino lelo bokomi kokumisa Zoé Kabila bokomi kokumisa Jeannette bokokumisa Kamere kasi wakacha ngala landa yo émission oza kosote olati babubu na micro bobenga na Kamere na IDPS bobenga na Kamere na IDPS soki kaka Kamere na IDPS ngana kokufa lelo Kamera komi coach na bino komi benge en tout cas toyoka kana kisasa ke baluba bazala kana kindoki confirmé ya basi basuba kana mbetu ya mibali bazala ba famille de nous confirmé oza koyoka po biso toye tomoni Kamera zwi mbongo ebele akeko bala Jezabel wana na mbongo ebele peuple congolais zo souffrir ale to ya te to bete la bino maboko bino okataki ngama maboye na leka na media pona akosala la bino ba polémique la bino pamba o bino bosala ka ya mibali o bino bosala ka ya ba masanga o bino bosala ka nini tandis que Congo kunezo kufa jeunesse na Congo ekufi éducation exacte ba juge baza corrompi ba pasteur corrompi ba musicien corrompi ba théâtre corrompi mboke kufi komi na suka ba Rwanda ba silisi valeur na biso ba Rwanda ba silisi valeur na biso ba Rwanda ba humilie biso na mokili alelo ba taide pesi ba ko betela ba Rwanda maboko ba taide pesi ba komi ba nazi bataille de personnes qui ont bondi ce peuple congolais, on a revendiqué droit na ye. Peuple congolais, bola muka ba mama bola muka bobi mana ba distraction. Bobi mana ba distraction ya ba banganda. Obiso ba mama ba champagne. Obiso mama journée de la femme. Obiso ba mama Saint-Valentin, biso ba mama Kardashian. Bakardasha baza na États-Unis kuna baza na mbongo babongisa ba vie na bango baza na ba jet privé na bango bobi mana distraction ba mama Congo eza na maboko na biso te poto eza mboka na biso te soki to bundeli yango te bana biso moko nani to boti ba raté bongo bakoko na biso susu ba raté Congo tandis que ba Rwandais bakamata batinda bana bango bakende kotanga bakende ba formation na Russie bakende formation kuna na ba Chine bakende formation na ba Corée bakende formation partout na ba Israël bakende baza na ba passeport congolais baza ko so ba bourse pardon bakende ko so ba formation kuna pour un jour bazonga na Congo yango moni ba baby si éducation yango moni ba baby si jeunesse yango moni tango nyoso tu bakende na ba campus ko boma ba étudiant. Est-ce que ba maman tozo zo conscience na likambo wana mama ba mama na ngai bana na ngaba ndeko na ngai to bunda na Congo mboka biso to vandi ya France oyo ezalaka pe occuper balima ba occuper ka France mibali bakeko bunda basi batikali batongi ba mboka tango mibali bazongi ba ekokuta basi basali makamba binene yango moni bakamata loi ba pesa bana na maboko ba mama biso pe toza capable ba mama nzamba yoka losambo ya ba mama to bunda pona Congo tolela pona Congo baba zokende na ba prière baba okende na nzela nyoso to récupérer Congo to arracher Congo na biso koko kende kaka bongo te osa koyoka bo vérifier bambassade nyoso tu ya Congo na monde entier Bambassadeur mingi wana baza ba Rwandais bota l'occupation toza nango occupation na biso banda depuis 2001 tango kaba bomi Laurent Désiré Kabila occupation ekoti na Congo tango na biso tozo kene na ba muziki ezanga mutu tokene kosala makambo ezanga makolo
ba Rwanda ba botoli biso mboka, ba Rwanda ba humilie biso, ba Rwanda ba sakani na biso, peuple kokani ko sakana ta na peuple congolais te. Peuple congolais saki muto lolendo, à l'époque ba benga biso ba Zaïrois. Na Allemagne soki na bosani te na 95 tozo sala musala. Na ba Togolais, na ba Ghanéen. Tozo solo la masolo. Na repo bazolo ba biso tango tozalaka na Togo, tango tozala na mike, to bana okatsa ba Zaïrois bazaba mindele. Peuple congolais. Lolendo na biso nyonso esili. Lolendo esili. Ba mama congolaise, toza suna lolendo te. Depuis quand femme congolaise akende kolinga mobala ivoirien? Depuis quand femme congolaise akende kolinga camerounais? Tozaki toujours batalolendo tolinga ka mibale ekolo na biso. Basi na bango nde balinga ka mibale na biso. Mais lelo ba mama mususu bakomi kobima na ba togolais, na ba ivoirien, na ba nini. Toza suna lolendo te lolendo sili. Bandeko na biso moko ba trahir biso. Tozo mona na ba video, ba sai. Tozo mona ba manda chante, tozo mona ba théâtre, bazo kene na kingakati. Baza kokota lokola bazoba na kati ya mboka na bino moko. Bo eskizenga peuple congolais. Bo eskizenga. Nazana likambo swaka nga na mutema. Mutu neti Papa Lutumba. Papa Lutumba abeti miziki na ye. Oya yamba banjembo solo. Oya biso na generation na biso tobini ti lelo. Oza koyoka njembu me papa wana parveni kokene na kingakati. Gitaro ya simba mbula na mbula beta. Ola pesa biso guitare na biso ya ba congolais. Soki lelo papa wana zate, totala kata guitare papa Lutumba. Papa Lutumba ke kuimilie ba congolais. Na kingakati pa ba Rwandais. Akamati guitare ba congolais, akeko pesa ngona maboko ya ba Rwandais. Akeko pesa na maboko ya Hippolyte Kagame. Hippolyte ayebi ata nzembo Papa Lutumba te. Hippolyte ayebi ata Papa Lutumba te. Botala humiliation bandeko na biso ba humilie biso. Ezau ateki bokonzi likola supu amatembele. Eza pasi mingi eza mawa. Tobundela mboka na biso. Tobundela mboka na biso eza tango amaseki te. Nazomona batu mususu azobundela mboka na ye akamati elongi ya bombe atieka ba voice. Pourquoi? Ozobanga nini pona bundela mboka na yo obimisa elongi na yo? Nini? Mama Muluba naza koloba na yo o defenda ka mboka na yo na ndenga kitoko mama. Pourquoi bomba kelongi na yo ngana yebi yo te? Osolo la ka bien ozako defendre makamundanga ezali. Ozo bomba elongi pona nini? Bobamba kabilongi na bino pona nini? Bozo banga nini? Eloko ni tokobamba. Soki yo telemi, okuna telemi, ngana telemi, biso nyonso tuto telemi tokosala union fait la force. Mabela Kongo kokende te. Okokutana na mutu mususu azako loba ngakutuko makama mboka wana na kipaka ngo susu te. En tout cas, ezaka Congolais mutakolo babiloko ndengwana. Pays mon côté mutu mon côté akoki koloba bepo na mboka na ye. Ba gilet jaune kaka biloko apambe mati mais tala ndenge bazako sala ba marche. Tala ndenge bazako telema pona mboka na bango. Bongo siko biso bino bolobi ke mboka na bokipaka te. Donc mboka ngoto kama tango to kabango ekende na maboko ba Rwandais. Fungola ya Congo eza na maboko ya Museveni na Paul Kagame. Ba frontière na biso nyonso tu makamu na biso nyonso eza na maboko Museveni na Paul Kagame soki bozoyeba te. Botala ndenge babongisi Rwanda ekomi lokoko leka kutu na le musu kote musu neti poto na kolta ya Congo na bozu ya Congo na malakiti ya Congo na lengo ya Congo na makamu nyonso tu ya Congo kobalti ya Congo. Mais tala mboka na biso ndenge za molili. Tala mboka na biso ndenge batu bazako kufa
solo partout. Solo eza partout. Batu baza kokufa kisi eza te. Loko moko na Congo eza te. Ale biso toloba te. Totika Congo. Ponga. Ngandanga nazali awa. Na tie mutu na nga bakata. Soki na yebi ndenge basimba ka munduki ngai. Na yebi te. Soki bino bozo so ngona maseki. Soki bino bozo mona ngo keza boy. Boye baka yango. To bakisela bango susu 10 à 20 ans. Esili. Congo ekei. Mais Congo na biso ekende te. Congo na biso ekokende te. Pona ba nazi bazo bundisa biso, Congo ekokende te. Toko récupérer Congo na biso. Oh mama wana azako ba kamba na ya Nzambe, bongo ya azako finga. Chilombo kuta kako signer pacte pour libérer à sacrifier peuple congolais. David kuta zalaki l'homme selon mon cœur, makenda kako bunda pona abunda libana na Israël. Bato bazako boma, bango nde baza bien. Et bongo bato bazako finga, bango nde bazo sala péché, bino bazo sakana. Bino bazo sakana na Congo wana ko? Bino bazo sakana na Congo. Peuple congolais na yebite soki boyebi valeur na biso. Soki bozoyeba valeur à peuple congolais, soki bosako yeba botelema to luka moyen to récupérer mboka. Ba mayelo biso to zui. To kita biso moko to kene kotonga Congo. Eloko ni tozo sala awa. To komi mélange na bana na nini biso nyoso. Biso batoto ye poto to zuma yela mundele. Ba mama ba mususu na ba hôpitaux bazo lambela ba malade. Ba mususu bazo sala ménage na ba hôpitaux. Ba malade anatonga déjeuner na midi allié na pokwa allié. Oza koyoka na ba maison à retraite. Et pas ba ofele bazali. Toke de kotonga Congo na biso moko bandeko. Tozala ka ona teke ongai danze. Ongai danze ngane mutu na leki batu na kola te danze sanzambe moko. Danze sanzambe. To komi na humiliation moko akosakana te. Bana mibali bakalo kosala ba société à nettoyage. Baba tangi bakeko sala makambo minene toko tonga Congo pe kokoma bijou botala Rwanda ndenge komi na kolta ya Congo. Donc ba Rwanda batu bazo diriger Congo, ba Rwanda batu bazo na makambo nyonso to Congo na maboko. Ale IDPS parti oyo ya bandoki, parti ya ba miyibi, parti à l'okuta. O batika ko considérer ngo tata na Union européenne ba yebi yango te, ba zo ngo tata na valeur te. Bino ba ko sacrifier Congo. Bino ba ko sacrifier Congo pour na mo yibi na bino. Ba kitisa na ne bembe ya tata na bino oyo ba humiliana no kita totalati. Président na bino azawana. Azata na renseignement moko ya Congo te makambo. Ayebi te makambo so te zo le kaka likolo. Ayebe pa makama minera Congo ezate, ayebi eloko te, ayeko kute eloko te na caisse. Kabila asimisi etouche. Kabila kolinga kutu te, Félix ndenga zawana abongisa Congo, akolinga yango te po Kabila azwa zero, balo ba Félix ayeko bongisa mboka. Ako dimine, ako kale, ako intercale partout. Pona bakoro ya keneki ko signer. Yo ke ko signer bakoro. Oza na défense te. Bolobaki akobenga na Kabila. Yenda kwa akobenga na Kabila. Na défense nini? Na armée nini? Po armée eza ya ba Rwandais. Défense eza ya ba Rwandais. Minere nyoso to Congo eza maboko ba Rwandais. Makambu nyoso Congo eza na maboko ba Rwandais. Félix azana eloko kosala te, Félix azana eloko koloba te, azana ye étiquette moko boye. Yaka soki balobi na ye
Alléluia, ya zongisi. Amen. Hein? Pona Congo, ba mama botelema. Na yebi ba mama ebele ba loba kape ko le kanga bazali. Botelema toye pona ba fantaisie te. Toye pona nini te. Toye ko loba pona Congo. Hein? Chilombo azane loko moka sa ko contrôler na Congo te. Mutako sabino te peuple congolais. Chilombo achebiso lisusu na libulu. Donc combat ezondi à zéro. Occupation ye lisusu makasi. Tango biso tozotala kaka Chilombo. Kuna na sima bango occupation ezali. Kutu bango basepeli ezali la bongo. Mutaza na 37 députés. Eloko nini ya kosala? Soit-disant il a gagné. Shadari a échoué. Mais Shadari a ce qui a 300 combien? Il y a Azan de l'autre côté. Azan de l'autre côté. Azan a commandement mon côté. Alexis Tambo Mwamba. Asi a yebisaye polele. Que Ozan a ba limite. Ozan de l'autre côté la te. Nzambe. Donc Félix ndanga azali wana azana tina te bazomone tina te ngana zoye bisabino Félix azane loko moko ya zosala kuna te ndenge na utika ko yebisa bino ke Alexis Tambwe Mwamba sa yebisa epolela azana ba limite osako yoka Jama Kabundi yoko kima mboka wana mobali mobimba pakola ambi eza pona basi ya pakola ambi atela maboko nyonso te koma pete koma moselu aza kata sonite aza koleka pe alobi bakangisa Fayulu mutaza kolinga sala rebellion Kabila kota na siège na bina IDPS aboma batu nanko lelo Kabila akomi partenaire na bino Lelo Kabila, bokomo kumisa Zoé, bokomi kumisa batu. Peuple congolais, totelema. Tola la pongite. Tola la pongite, ba mona makamundenge zako kende. Occupation za makasi, occupation elongwete. Kabila keite, c'est Kabila qui commande. Félix Tshisekedi soki Chilombo, azana mo adulte. Kasa salate ya lobaki akofuta ba soda ata 100 euros soki $100 asa pesi ba soda ba mama bangona déjà babandi ko réclamer nzale koti ya makasi balobi passe ye dollar mati e bongo yo sari valo lobaki biso to kita mosala bandi yo muto kendaki kuna sozi musala bino basi musala kuna bayebi ata bino Chilombo azata na service à sécurité à Congo na maboko na ete ayebi sécurité à Congo te